Shalom partout. Vous êtes en train de nous suivre en ce net moment. Que Dieu vous bénisse. C'est votre humble serviteur, le pasteur Dierto Malouano. La carte à grand site à Mouneno Sitaba Nanzambe, Galilée TV 1.com. Que Dieu vous bénisse. Et comme ici, le pasteur Dierto Lelo Ayambi, invité spécial, moi de la femme. Que Dieu bénisse toutes les mamans du monde entier. Ba maman Nabiso Nzamba Pambolabino, partout Bozali. Ba maman ba servante Nzambe. Ba maman Nabiso Nabanda Kukola Pambolabino, ya mingi penza koleka. Bongo nazane sengo mingi na motema na ngai ya koyamba lelo, invité spécial oyo baza à présent na kata plateau na biso. Yangwana avant de présenter nos invités na biso, na ke koloba shalom shalom shalom. Que Dieu vous bénisse. Benga bande koloba bango Galilée TV yango wana. Pasteur Dierto Asai na kata banda kuna bino, bo sapete na 5 bino contraire, bo s'abonner massivement na Galilée TV 1.com, vous ne serez jamais déçus. Avant de présenter l'invité Nangaya, pourquoi lelo, na ke kosa la tour na régie. Na sengi na régie, baba la service élément moko, bongo to se retrouver tout juste après. Régie, à vous, c'est parti. Shalom, shalom au peuple de Dieu, que Dieu vous bénisse. C'est votre humble serviteur, le pasteur Dierto Malouano. Je suis en train de vous inviter tous de venir célébrer le Seigneur ensemble avec nous dans l'église évangélique Soleil Levant et Zwami Bongo na commune ya Masina na balabala Feshi numéro 81 direction route Rekatef. Venez nombreux. La semaine va programme na biso ezali mercredi de 17h à 19h, vendredi 17h à 19h et puis le dimanche tosangana bongo de 9h à 12h. Venez nombreux, les pasteurs reçoivent chaque mardi et kozala malamu mingi pour n'avoir problème là yo. Et contact Nabiso et Zabongo plus 243 97 43 35 481 et Yami Balé Zali Bongo plus 243 89 526 94 95. C'est le numéro des pasteurs Dierto Malouano. Venez nombreux, vous ne serez jamais déçus et l'Éternel va vous bénir. Venez tous célébrer Nzambe ensemble dans l'église évangélique Soleil Levant, avenue Feshi, numéro 81, commune de Massina. Que Dieu vous bénisse et soyez le bienvenu. Et retour sur ce plateau, voilà, élément et salmiso bien, Nzambe Azwa Lokumu. Que Dieu vous bénisse partout, les chrétiens monde entier. Basali Nzambe bino ba vrai, ti lelo zamu Christo, ti kanzamba lola pambola yo. Tikanzamba Lola a continué à soutenir yo. Bon, na baki bongo na bandeli émission na biso ke nazanga mon côté. Naza na ba invité spécial nanga. Lelo pasteur Dierto Ayambi ba mama. Moi de la femme na insilité ba mama. Bonne fête à moi de la femme, que Dieu vous bénisse ba mama nyonso. Ba mama servante Nzambe kolo a pambola bino. Bon na ke bongo présenter bino ba invité nanga pourquoi lelo na sukakuna na moni Maman Betty de Jésus. Bonjour Maman Betty de Jésus. Bonjour. Boni Maman Kimi ezali? Kimi ezali na ngolo Nzambe. Nzamba lola a pambola yo. Boni moi na bina ba maman, moi de la femme ezole kandengeni. Moi ezokende malamu tozo fêter kitoko, Nzambe penza za na contrôle. Gloire à Dieu. Nzambe aza na contrôle. Là c'était la Maman Betty de Jésus. Bon on a qu'un invité nanga mibale. Bongo Maman Passi Nanga. Maman Passi. Bonjour, bonjour. Bonjour papa pasteur. Shalom, shalom, maman Boni. Shalom, ça va très bien. Par la grâce de Dieu. Vraiment.
tika nzamba lola pambolo mama boni na libota kimi ezali na libota kimi ezali nzamba zosunga lokola tomonani boye seke kimi pe na bandako ezali boni via bonzambe mama pasi bonzambe ezokoba kaka amen na makasi na biso te kasi na souveraineté na ye moko ngolu na ye nde ezosimba biso yango lelo mpe tomonani lisusu mpo tolobela mpo na ntina na biso bamama mpe na bino bayebo kolanda biso na ngonga oyo vraiment oh là là nazala esengo mingi yakoka bamama bocomprendre ke paster taoloba koleka bamama bakosaka biso ke bazala makelele donc lelo naza na bamama bongo naza mpe na invité na ngai moko mama Arlette Makambu ye auti bongo na voyage auti musika na mboka Belgique ya kotala biso mama Arlette bonjour bonjour pasteur boni mama kimi ezali nangolo nzambe ka bandeko ndenge balobi nzamba lola za lokumu est-ce que voyage eleki mana mama bon en tout cas nangolo nzambe eleki kitoko amen très bien vraiment amen nangola nzambe nyonso elekaka malamu tokoyoka pe mama Arlette vraiment na continuité ya émission na biso lelo benga bandeko loba bango Galilée TV na ndako na yo Galilée TV ne pas na bino pasteur Dierto est là avec le maman gloire à Dieu tika nzamba pambola tango nyonso on bandeli supona koloba ete ko zapete bo s'abonner massivement na site munene site abana nzambe je précise site ya ba chrétien ya biso ba chrétien benga bandeko na opena no koma chrétien te tolingi yo mingi yaka na ngambo na biso Yesu aza malamu Yesu aza kitoko car l'amitié de l'Éternel est avec ceux qui les craignent gloire à Dieu bongo na bandi na mutuna na ngali boso to pesije na ezali l'apport de la femme dans une église eloko nini mama eloko nini mwasi akoko mema na kati église est-ce que mwasi pe asa important la carte église maman Betty est-ce que moi ça c'est important la carte église c'est vrai ça merci mingi pour la maloba na pesi na merci ndeko pesinga maloba oui merci maman na ndenge na zipo pontia oloba pour la ba maman na kati ya grande site chrétienne oyo na motuno tuninga na koyebi sote ba maman penza bazana importance makasi na kati ya musala nzambe c'est vrai ça oui pouvez dire son importance makasi ndenge moi c'est très important pourquoi parce que moi si d'abord na kati na église moi c'est un pilier na kati ya église parce que ce qu'on tali malamu na kati na église tozali sur 100 personnes au bazana église 99% eza ba mama eza ba femme puisque ata église yango moko eza épouse église yango moko eza na épouse donc c'est-à-dire moi c'est eza représenter eza moto nzamba lingi eza ya motuya na kati ya lingomba donc église eza na moi cité en tout cas eza église ya kokufa tala tina monene importance monene mama za nango na kati ya église donc maman a vraiment pilier na kati ya église ah voilà c'est ça donc maman a vraiment pilier na kati église oui donc église o maman za te c'est église yana eza église ya bomoité eza ya kokufa eza na bomoité pour ce maman za te bomoité eza te pour ce maman mtapesa ka vie tant que zoba que maman za pilier donc moboko ya église eza ndena maboko ya maman donc église simba minde na maman est-ce que c'est vrai ça maman Pasi est-ce que maman za te bomo ekozala te bomo eza te ekouta wapi nzambe ye moko créateur oyo biso uta na ebandeli so tozongo na kati na genèse akelaki biloko nyonso asali banzete asali mpe mobali mais lokola nga na nakomaki te image ezalaki ya malamu te ntango kaka mwasi akelami mbala moko ada agangi voici cette fois-ci du banda même na jardin nazalaki déjà na motuya amen nzamba yebisaki adam te ke cultive abi cultiver alobi yango ye moko na pluriel tene kati na mokumba na apesaki nanga nazalaki déjà nde nazoki déjà mokumba ya kolona ya kosijeti ya kosala makambo nyonso ezali mpo na ntina na yongo mpo lokola makambo ebandi na genèse tokobosana te motuya wana ebandi wana kino lelo tozalaka na valeur ata na siècle royal so mwasi aza te nakozala ta chantre nakobeta ata nzete nakozala ta mosala nanga ata kokombola ata koarrose bafleur nazopesa elengi na jardin naopesa elengi na palais royal nazopesa mpe esengo na kati na église na ntina na yango mpo ebengama mpenza église seke il faut mibali bazala basi mpe bazala yango nga na ndimi mpe ya na motuna wana ya solo mwasi aza na motuya emingi na kati na église ah gloire à Dieu vraiment
Moi, ça dans mon mingi na quatre églises. Oh, ça c'est vrai. On a évité. Na quatre églises na biso en Afrique. Topé l'église ya poto topé moi si azaka important. Maman Arlette, est-ce que bino pe na poto kuna? Moi ça c'est important na quatre églises, c'est vrai. Azo mais ma porte na c'est vrai. Merci vraiment pour la question au pasteur. En tout cas, c'est la différence au poto au Kinshasa non. Moi si partout a une importance. Pourquoi la importance wana? Ceux qui t'ont eu le col à Esther, ceux qui se présenté qui par roi, qu'au Kenya le bosso à roi, sollicité Zouama qui pour le peuple Israël. Vraiment. Il fallait que Esther accouta un roi pour histoire changer. Amen. Il fallait que moi sur la femme tsunamite, il y a fallait que bomba histoire ya moi aller le bosso bobali na pour moi na soit lobiko. Amen. Pour ceux qui américain ko sa papa dinga qui a paniqué. Mais il arriva qui yé azwa ki abi papa tindela kaka serviteur a accompagner ngai a bomba ki koloba ki mwana za malade. Pourquoi? Parce que papa dinga paniqué. Voilà moi si oh ya bien to pour suivre la Bible la femme tsunamite eza na kaka la potote eza na kaka eza partout pour même balobaka derrière un homme grand eza na une femme grande. Amen. Dans soutien il y a église ezalaka mwasi tokotala partout na l'église nyonso soki mama zate eza pasi mama kaka fo azala soki mama tie mabolongo na se nzambe na lola akitisaka kembo na ye. Gloire à Dieu. Ah, merci beaucoup maman. Ah, en tout cas bozolanda biso ba mama bazoya no la lelo bongo yo mtolo bakao mwasi na ngaza tina te oyoki yango. Donc maman parce que soki mama zate c'est que mobala zana est complet. Tope ndako to église ekokokate toloba ndenge wana po ndenge bosangeli nga bolingo loba bongo ou bien lolenge ni en tout cas tokanela okala tokanela okala tobande koluka occasion sko occasion emonani vraiment o biso pe tokoyanola yo pona banza considération ozala wana ona ba mama. D'abord merci beaucoup de po bengi biso. Amen. Oyebaki penza kusala choix oleki ibengi. Vraiment. On y penda attaquant, défenseur, gardien. On va dire que l'élo équipe léopard, yaba mama. Yaba mama. Pour ba oba kenda liboso na biso ba pesele. Biso pe tozali ba ndakisa pona ba oyo bazo ya. Yango soki ba koyeba koloba te, tike biso na tolobela bango. Po bango ba sala continuité na yango. Ndenge na koya na pena mutuna na bindo ete. Moi si soki na bisika on a tala même ba ministère. Talana na ba ministère so moi c'est azate même na niveau ya protocole nous sommes na moi c'est ça musala mo bien na secrétariat quand na ba magasin la plupart il y a toujours des femmes au bazo vendre na caisse na trésorerie c'est-à-dire que ba o ba pambolami ba o ba yeba kwa kotia basi na mutu na bango na mitu na bango pe ba pesa bango considération nzamba pambola bango. Koleka nyonso po nzamba yebi déjà que oyo a considéré muto onga na keli na lilingi pe na ressemblance na ngai to pesa ka partout na confirmer ma maman Arlette alobi bisika nini okoke ezala na Asia ezala wapi ata na ba église nyonso oyo toza na kondima moko te ezala na ba formation nyonso moi sazali oke na Islam basi bazali oke na Clinton basi bazali. Ok, na judaïsme, ba makamunyon, c'est pas ba Bouddha kuna, basi pe bazali. Ba na moi par na bango na misala bango o mama basala. Pour ba que ça c'est propre à la femme. Ezali vraiment en tout cas tozo pesa ka ke elengi. Pour na tina na monde, yo ko bota mandenge ni so ngala zate. C'est mon effort zaka ki sim. Ah poupée. Merci beaucoup maman Passy. Ah gloire à Dieu. Mais c'est quoi tant que maman? Nenge bolimboli wana. Maman betiye personnellement moi ça comme manini na quatre églises. Parce que biso ne ba pasteur to amibali. Biso ne ba diacre to amibali. Biso ne ba yembi to ba frère mon na dobeta kita na zo mais comme moi si rôle na ye. Moi si apport ni na koko mema na kati ya lingomba ya Nzambe. Moi ça comme manini. Oui, merci pour la question là yo kasi yambo tena ya munola yo. Na okenela bien ko appuyer na mupenza mama Passy mwa muke po photo loba. Donc là ça ba mama ite baza ya mutuya. Amen. Vraiment. Na okenela liboso na zongi na mokanda jeunesse ndenge mama alobaki to zonga na ebandeli.
kuna pona relaxer ata nzambe ye moko amona que moi c'est ça très important. Oui. Par rapport à la question posée maman koloba est-ce que moi si penza ko apporter quelque chose, oui. Moi ça ko apporter quelque chose puisque logo nini kasi. Lokola tozonga na valeur nzambe tozina nzambe ye moko nenga lingaki mwasi. Ponga na benga mwasi azala mwana suka ya nzambe. Ah bon? Aza eloko nzimoto o nzambe asali na différence eza nini? Tango nzambe alobi ke tokela akela moto. Akela ki mobali, azwi poto, azwi mabele, asalisi biloko wana salite, akeli mobali. Mais tanga komi mabele tozwi mabele papa. Mais tanga komi ke po tango asala mwasi, être créatif o ye moko sepelaki. Po eza Adam asenga kiteke nzambe salelanga mwasi. Ye moko amona ke moto aza très important. Alobi te tikana salela ye mosungi. Alalisie pongi différence nzamba sel ba Bible lo Bible so totangi ba lo Dieu créa l'homme mais tant comme tango ya femme il créa to a formé a créé homme mais moi si a formé to tanga na mikana misantu to tanga différence wana po mona penza ke nzamba lingaka biso ba mama makasi soki biso ba mama tozate nde mokili esuka na ona nzela. C'est vrai ça, papa ba pesa ka mwa motema pasi na kolobete moi ça tonga mboka te mais ba kosa ka poso moi ça zate mboka etonga mate. Totangi mikana maloba nzambe. L'Éternel Dieu forma. Tozala mokanda ya Genèse 2. Genèse chapitre 2 verset 22. L'Éternel Dieu forma une femme de la côte qu'il avait pris de l'homme. Donc, Dieu forma, a créé qui a formé, donc a formé na esengonio so azu mukua moko chekuna, azu mukua créé. Donc la femme a été formée par Dieu. Et ça créatif on zamba moi ça très important ma case. Qu'est-ce que la femme peut importer dans kati église? Dans kati église kozo mona basi apport à moi si. Soki na songi moi, c'est Azali, premier évangéliste. Dans la église, c'est la femme qui doit évangéliser. Parce qu'elle a été créée pour ça. Dans la Bible, même avant la mort de Jésus-Christ, la femme évangélisait déjà. Comment? Ce qu'on a dans mon Jean 4, moi, c'est qui évangéliser par rapport à ma cambo à Jésus na puis à Jacob. Moi, c'est qui évangéliser. Yemoko Yesu alobi a sepeli. Na mikana misato a sepeli alobi oh. Na nzala zaki na kotango yaki na pui po ba skiye ko lebake na kide ko luka biloko ko lia po ba yela yi tango yeko kutana na mwasi oyo pembeni ya liziba bi pesanga imai mwasi tango ke ko evangile bina kutani na moto ayebisinga makambo na nga nyonso mwasi ke ko panza sangwa Yesu ba yeko limibali tango ba yi bango zo soki penga na kolia papa okolia te wabite nazana na esengo pona sina kutani na mwasi moko ya makasi ake ko panza sango malamu tale sengo Yesu apora mwasi Asa évangéliste dans quatre églises. Donc moi c'est évangéliste. Asa évangéliste dans quatre églises. Okay. Une femme, asa capable de faire enlever la loi établie. La loi établie dans quatre yamboka pe moi c'est capable de relever la loi établie. Total na mukanda ya nombre 1 9 na pesi référence wana bato ba kotanga nanda ko monete moi si a kolongola la loi établie. La loi établie ndenge nini? Demo ko tia ba loi na ito sata na bongisi mo bongisi na bi keno na kati etonga wana bo keneli bosote biloko be kosala matin mais tango mwasi aza wana telemi ngui ayebi ke mwasi aza inspiré na makambo ya bonzamba kolongola te atake mwasi na senge to sala bosangisi bana opesi pe makambo maloba o bimisi ya motuya e édifier pe église mo bazui yango pe église etongami ezala na mboka loi moko ekoti boye une femme waza capable mwasi aza inspiré na nzambe mwasi aza likabo nzamba pesa na kati église asa capable de longola ba loi établie nyonso wana pe aboki en musika toke na une femme aza leader une femme comme ma leadership na kati église une femme créatrice elle peut créer quelque chose de ça là que le bazambe que liboso pasteur tikana ebiso ya solo lilo banzambe tambola kateka na kolboke na magasin bi parler à la alléluia mais abakataba aux téléphone aux baffle aux micro té il faut okende na lo sambo pena moi mon solo moi sinda kangaka distribution ya liputa une femme créatrice une femme leadership na memia ona etonga moi biloko asali atongi
et memi église et ke liboso Maman, ndeko zolo. papa toke na exemple pour le baki te tolo papa na ngai e koya kobunga tozi leadership Tangu ndeko zolo ba wana na boyi te mama. papa tikela nga maloba peza maloba ya biso Te mituna ya ngai biyano ya bino. e yano nano esili te okata papa tika to limbola ta molimo santo azo pesa ngolu to loba Limbola toke. to limboli une femme leader na pesa une femme créatrice. Exemple ya mama ya Moïse ndenge mama oti koloba mama o soki esprit créatrice wana ya kite akwai kotonga kitunga te ete abomba mwana na ye pe mutu alokotaki mwana wana na kati ya kitunga mona kezalaki mwasi azwi kitunga oyo mwasi susu ake kobokola moto oyo akoli lelo tozotanga Moïse abikisi biso c'est parce que la femme a apporté quelque chose. La femme a même qui mayele na ye, une femme a même qui sagesse na ye, leadership na kati nde de l'eau totangi Moïse ayi ko libérer bana Israël. Tant d'importance ya femme na kati ya église. Vous avez raison maman Betty, merci beaucoup. Mais limbisanga na ibisa yo boy. On dirait ba maman bino mo ndebo zo makasima. Pour makambo yo limolinga na mutuna na ngai, olakisi ba capacité ya ba maman, ba capacité ya mwasi. Donc on a lelo dans la société, dans l'église ou dans la famille, moi ça zo mizong sasima. Eza boyete maman Arlette. Lobanam, est-ce que n'est-ce pas que ba maman bazonga sima bango moko? En tout cas ngai na kokamwa soki maman oyo kozonga sima na libota. Eza na maman moko na Bible oyo nga na yebi, maman nazongaka sima te. Malgré mokili elobaki ke aza mwasi mabe, aza ndumba, asalaka soki nini. Mais ezalaki na ba apôtre bazalaki tout autour ya Jésus babandaki kolia. Mais mwasi oyo atanga kotaki amemaki eloko ya motu ezali parfum. Aye nango asukola makolo ya Yesu amikitisa azwi suki na ye ya motu. Apangusi makolo ya Yesu oyo nanu basali na nzambe tout autour à Jésus basala yango te déjà wana eza maman tozwi maman moni maman ya valeur to portaka un plus na l'église. Pourquoi to porte pasteur ndenge aza wana soko tali entourage na ye soko aza na mibali mibale église ekufi donc toza basi moko boye moni tokokoloba ke toza na misusu o nanu ba yebi nzambe te mais oyo vraiment ça kati na chemin ya bonzambe azala kaka toujours différente pour kota la maman présence tangala na moni mama Betty otaleka bika oyo abanga nzambe natali mama pasi na moni abanga nzambe mais ça na nzela to koleka to mona différence to tile na victoire mona différence o mona ye décolleté ti a o mona ye mini jupe mona za femme vertuosité mais quand la kaka maman na habillement na ye on comprend que moi si oyo so à côté quelque part l'histoire est ko changer nde na bina lobino histoire ya Esther et ça fallait kaka Esther akuta na voir pour histoire changer. Il fallait ya biso kaka bongo il fallait kaka Marie nande ko na ye o Jésus qui devait quoi Lazare au monde de histoire ezalaki pour la Marthe comme histoire changer pour Marthe pour na ye alingaki non bake no sala musala bake no lambaka moni distraction mais Marie azaki na sema kola Yesu soki bango soki te na sema kola Yesu te mais Jésus peut nga vana nika to vana na tutu zela biloko tolia mais comme na Marie azaki na révélation ay baki o azoyoka histoire il va changer pour na ndeko na ye donc tout ça ba to portaka un plus na zoloba na église donc soki moi c'est à côté de l'église dans l'église mingi soko talika basi bataka ni mama lobaki ba protocole soko tali protocole présence à protocole déjà na quatre église et là comment changement habillé makalo moni protocole ndinga ko accueillir yo ndinga ko vandisa yo histoire ko changer otali na chorale soki moi ça zoyeba oui mobala ko yeba ne mais soki moi ça zoyeba on a ka différent ozo on a ka différent soit moi donc maman zakaka maman merci beaucoup maman zakaka maman mais pourquoi maintenant le monde maman donne la vie merci mais pourquoi maintenant le monde dit que moi ça tonga mboka te maman pasi est-ce que monde des en a raison tout ça na raison te tant nous le moi ça doit même apport dans la quatre église dans la famille, la société, oui, vous en avez raison. Bon, puis on a pas verset biblique. Mais le monde, ici quand on a mon kiliao, ba petit tangwa, ba lobi que moi c'est ton ngana imboka, te. O lobi likamuni, likamono lobi mon ngeni mama pasi pona. Eloko na elobama mingi. Yo po yo kango mama. Na yebi yango na yoka yango ba betela na. Ton ngana binote. Batu baloba yango basi baleka. Po bazalaki ba ignore. Voilà. Bazaki na likanisa nzambe te papa
Po yango nazozongaka na Genèse. Parce que kuna na Genèse, Dieu lui-même le créateur a créé en nous. Après ça, il a déjà confiance. Ne maman elle était déjà dans mission, il y a qu'à aider Adam. Ba pesi ba pointer que non oko aider kaka na boye po okendaka wenze oya olamba te. Aide so ba lobby aider oko aider penza makasi. Toza na po makasi bato bazolo ba ete mwasa tonga mboka te na ignorance na motema mabe kaka. Po bazongisa biso sima biso peso to kotika na langage wana mboka pe kozonga kasi. Femme qui a été créée, c'est elle qui a été première à être tentée. Pour nani kabake ko kende pa mwasi. Pour ba mekananzela na ye. Pour ba eba ke yeso ba ko ici. Vie wana alandane kaka. Pour na premier coup na bango ba réussisaki. Vraiment. Mwasi akoisami. Promesse pepe sami. Ba Bible yo lokola péché na nzela na yo. Bible lobi nini? Par cette même femme, Babi, la postérité de la femme écrasera la tête du serpent. Très important. Ce qu'on moi ça en apporte Genèse to yeba ngobonga apocalypse nde to bosa. Pour le salut, il y a si Dieu lui-même a créé en nous. Promesse o ya kufeki na nzela na biso. Quand nzela na biso pe balobi la postérité de la femme. Moi c'est ce quoi ko salate, ce ko yeso ko yandeni. Mais ils se sont trompés. Kabango moko bato balobaki que moi c'est ton ambokate. Ce sont eux-mêmes. Tous ça na ba 6e déshumanité. Tous ça na ba dissertation. Bato na biso sujet. Babi l'éduquer une forme c'est éduquer toute une nation. Pas éduquer. Mais comment je ne peux pas faire partie ya bola mu ya église. Mais maman parce que quand la Bible wana Paul a telemeli bino. Abi moi ça côté ate. Botan maman betalo bi moi ça c'est évangéliste. On a évité apport na yo ya évangéliste au sala mon ndenge nini. Toi biso ko condamner Paul te. Paul akuta biso. Biso ka to bota Paul. Ah amen. Amen. Papa bota Paul. Amen. Paul pesa kana nzete te. Azana mama na ye. Azana batata mwasi. Azala pe na ba cousine. Bato ya ko gai côté ya wana. O ya zo telemisa. Baleki na nzela bana. Ya ba mama. N'est-ce pas na nzela basi. En tout cas, vous avez un avis partout dans le monde entier. Maman va confirmer que moi, si Azana pour les manèges. Azana mutu ya makasi. Ok, maman. Azana mutu ya makasi. Voilà. Le col alisa pour le Seigneur qui est kokisama pour Messie aya. Dieu a utilisé une femme, une vierge, une femme où personne n'a créé. Que Marie Otomona Kalika a. Ozalaki mnaye déjà fiancé. Que Nanzela na Messie a personne n'a créé. Yango mutu on peut se considérer sur la ndenge. Yende nanzela na ye Messie aye. Yesu ye mokope. Il a été accompagné par des femmes surtout tangi na lik 8. Babi il y avait des femmes ezalaki na balidi, ezalaki na moi c'est intendant oyo bazalaki ba mari bazalaki ba marti bazalaki qui accompagné Christ. Babi kaki na milimo mabe. Babi kaki na milimo mabe. Metango ba kangolami bakomaki utile pour na tina na évangile. Bakomaki utile pour na tina ko accomplir mission à Christ sur terre. Donc, très utile. il a compris les malins maman passi, c'est que Mokili peut batunde balingi ko incriminer moi si. Balingi te que moi si a tongwama. Balingi te que moi si a même apport même na carte église. Les amis ngwana maman let. Papa motema mabe e bandi lelote. Uta kala. Banda likolo kuna. Motema ba kai pa na bino maman pa na. Banda ki ne pas batata bon yo grand Satan c'est une diable. Amen. C'est un diable. Amen. Il est le Satan, un ange déchu. Babi unité. Balobi il a été précipité. Babi malheur à la terre. Maman passi il est à côté de maman passi bosangelanga te malembe maman passi. Papa. Bande ko na biso partout. Oluka makambo papa dierto. Tika bande ko na bana massivement la grand site chrétien oyo Galilée TV1.com. Toza na maman na plateau. Tozo koba. Donc Satan atamo na mobile. Ah mobile. Ah bon. La Bible dit le c'est pas moi qui ai écrit ça. Bozola na ba maman. Donc débat na ba maman dans la plateau. Nakata ba ange déchu ba zaipe na leader na bango. Michael. Ou azalaki na bango wana. Azalaki na motu ya makasi, azalaki ko beta nzenze, azalaki na valeur makasi, azalaki ba benge l'ange de lumière. Tala na mokumbo azalaki na mo. Azalaki chargé ba chantre.
ale kokumisa nzambe me kaka kuna likolo epake bandi rébellion ebandi likolo animé ya mauvais esprit so pe utaki wapi il a été précipité lui et ses acolytes na ba démon na ye akiti na se Lucifer ndeta nguya ye azui forme comme c'était un esprit il a pris la forme ya ba nature azui akokota pe kati na moto po aya kolongola esengo o nzamba tiakati na mwasi aya kolongola lengi o nzamba makamo nzamba mane ko s'attendre na ba créature na ye yango te asepelaki te nzamba buka yango po ajouir yango ya kotaki po abana ko déstabiliser donc abundisaka nzambe créature abundisa mokeli na ye tana muta modèle wana non akotane ka motema mabe pa bato mususu ba o baza ba ignorant nous avons trouvé la grâce amen que ce soit maman Arlette que ce soit maman Betty que ce soit ba maman mususu ata maman zana bilanga azwi ngolu ko botana na ekeke oyo na génération oyo po azwa bonsomi azwa connaissance oyo ezali au-delà ya ba connaissance mususu otozwi na tina na yango tozwi délivrance na nzela Yesu Masiya tokobenga masuku basi tozoboma te otobebisa te tozali basi tozotonga au proverbe elobi femme sage elle bâtit sa maison non seulement ma maison, je peux aussi bâtir la maison de ma voisine. Nazo bâti pe maison même à taille ba oyo ba yebinga ite. En tout cas, la révélation ba maman va zo pe sanga le matin. Oui. Et ça m'a comme na ote ya mwana na ngai mwana voisine peut bénéficier. Amen. Si ko ni pas moli muta ko bénéficier ko mingi ça maman na ye. Na famille na ye. Na tongi to na tongi te. Na tongi. Donc ceux qui n'accompagnent madame c'est que ba pasteur na mokili to bato batika ko négliger ba maman na kati ya ngomba. Te basa peta oya ko négliger basa peta no ka mwa mbako. Maman comme ma quelque chose na kati. Batika la mukie. Et ça boyete maman ezali. Oui. On va faire quelque chose na maman passer azoloba. Oui papa na kobakisa ya mingi penza pona kotala nanu ndenge mama alobaki mwasi o asopaki malasi ko compléter mukie. Mwasi o asopaki malasi ya talo. Yesu yemoko tango basopi malasi wana alobaki yango. Alobi partout où évangile côté yama bakobetaka lisolo ya mwasi wana amen bakobetaka lisolo ya Jean te ya Philippe te ya Pierre te bakobetaka lisolo ya mwasi wa partout évangile la guerre na ba papa te papa ko olimbisanga pote tozolo ba pora ba mama eloko musu epesi mwa pasi motema mwikoloba ke bato ba mokilezolo ba mwasi atongaka mboka te mwasi awi côté ya te ngana benga bato wana ba jaloux. Pourtant, nous avons Bible le dit que je répandrai de mon esprit sur toute chair, vos fils et vos filles prophétiseront. Et le but est que les fils, vos fils et vos filles. Et puis, dans le contexte nini, basayi kolobela Paul alobela ki makamwana. Paul alobaki makamwana contexte des autres kota ki na église ya Antioche de Yangwana et ça qui que Paul aloba makamwana. Et ça qui par rapport ya comportement topé makambo elekana ki na église wana na contexte wana et puis na des autres salama ki wana soko tangi bien bible elobi malamu balobi te ke Paul alobi ke mwasi a prêché te balobi mwasi akanga munoko aloba te devant l'assemblée des saints ce que dans likambo atuna mobali na ye nandako asipasa kolobela mwasi marié par rapport ya foyer na ye kolo mwasi aloba te na mwasi a prêcher te il faut totala la différence ya ko prêcher na koloba oh Paul akangela ki mwasi munoko mwasi aloba te de vote puisque na kati église wana des autres kotaki makelele bimaki belé ba mona ki te semaine de tout ça ko semaine ba tout apekisa ki mwasi aloba te na assemblée des saints c'est-à-dire les sika bato basangani mais apekisa ki te ke aloba ki te ke mwasi ate puisque côté ezali neti ko réconforter bato aso réconforter bato mona ki yango tango ndeko Déborah prophète Déborah azalaki ko réconforter bato azali ko annoncer bato bana ba difficulté à fortifier mutu wana nde azali ko prêcher mais akoloba ke non papa na moni ke kiti oyo déplacer yango wana nde papa Paul apekisi nga ke ba na lo bateke papa déplacer kiti to déplacer ulté be côté ya kanga muno côté puisque koloba te na ko prêcher te eza des choses différentes azali koloba wana contexte ya côté ya ba mama ya église wana batika koloba devant mibali na église na contexte wana c'était pas ko peksa moi si a prêcher la femme doit prêcher parce que elle est la première évangéliste. Merci beaucoup maman. Oui maman. On a compléter maman Betty. Oui maman parce ceux qui to kokota kaka na likambo ya Paul babina prêcher te na ovanda kimia
mais bakopekisa nga te nasala mosala femme samaritaine nakende nanga na balaba nayebisa bango boya namoni moto azoyebisa nga makambo nyonso nasalaka comme ça ntango akoya na kati église prise en charge kasi yango wana parce que balobi tozoba likambo ya na kati te soki bakopekisa ngai na kati tikala nakende nga na balabala po bakopekisa nga na wenze te bakopekisa nga na bisi te bakopekisa nga bisika tokotoka mai te to bisika bamama bakozwa mapa bakopekisa ngai te kuna bakopekisa ngai te tika nga nabenga ta bango baya bakota baya wana prise en charge esalema bongo sikoyo na kati église bapekisa mwasi koyemba te po tolondaka politi bapekisa nayemba na ngai te na ebele mongongo nzambe apesi ngai nayemba na ngai te baoyo baza bango mwa bataille ya bien wana mwa bana na biso tobokola liloba nzambe basala protocole te bana ngai mpe nde naza bona mama nakombola te po balobi nakanga monoko donc atane vision oyo nzambe apesi nga makanisi ya malamu na koakompagne ndenge nini oyo nga nazo komibenga mwana mosala entre mécanicien na aide mécanicien na travail ami eza aide tika nga na aide nanga nalambi na ye nanga ava na komboli na bwaki mai na bongisi yo tata loko olingi no bokonzi zwango leka teya sikoyo so oteya papa nga na bimi na nga nazoka na ndako kozapete plateau ye moto na comprendre biso mabe comprendre pe mama mabe te donc mama balimboli mwasi aza na importance puis na kati église mwasi aza connaître apport na ye pour na avancement ya lingomba mama leti yebisa biso non est ce que mwasi akokomema pe bomengo na ye na kati église est ce que na nzela mwasi église ekopambola mabe est ce que bamama bapesaka mbongo basoutenaka bisanga koleka bapapa. Merci, Pasteur Diato. Une question motuya o. Maman, nga na mona l'église, bato ba participer ka mingi na ba misala église ba maman. Mobali po bimisa mbongo za kama pasi soki mama za wana mobali ko bimisa. Pourquoi net na pese exemple? Na une exemple ya Abigail. Na mobali na e Nabal et le Bible sur la Bible ni aza liboma. Tant David, on est ça exemple à cette personne. Tant David aza ki na nzala, ba ki na guerre. Fala ki ba pema balia eloko. Et place bazala ki eloko akolia ezalaki te. Ezalaki na soldat moko albi non, na yebi papa moko azala na mbongo ebele. Soki tokeki na kopesa. Là ba kende ki po ba senga. David a tindi quand même quelques soldats bo kende pa ya Nabal aboyaki mais moi si amayele lokola Abigail salaki ni alobi bolanda eta kangisi babilo kwa bongisa azui cheval na ye wana na basebita ki pesa bilo pona ni pona ko calmer tension ya Nabal po David a sa telemaki alobi ya répondre que ba pesa so bilo côté mais biso toke ko bomaye il fallait qu'il y ait une intervention ya Abigail pour epesa kimia na église soki totali bato basoutenaka mingi ezalaka kaka bamama soki totalika bamama botelema biso wana totelemaka ata 10 bapapa botelema mpona kosoutenir omonaka la so 3 balobaka mpe bapaster bamonelaka bino bamama yango na kopesaka mingi est ce que ezaka bongo non même biloba tata nzambe elobi il a donné soki apesaki mwana na ye motuya te mais le lobby so ba biso to éviter pêche tozali il fallait qu'il gagne soya alors ce qui au pesi nzamba ozongisela yo amen yebo ka lobi na biso na Bible na Malachi 3 alobi na to mekaye to mettre le preuve amen ce qui a kofungola manisa lola te yemo ka lobi to meka donc ngai ala na mekaka amen en tout cas ngai na mekaka ce qui ba lobi yo ko aider l'église te ko tia semence te non nga na za mama o soko lobi na ngai likambo nzambi faut kofuta église nga na opesa parce que nga na yebiki nga na zo pesa yango lezo soutenir bana nanga amen yango lezo soutenir bana ya bana nanga tina ba génération ekoya parce que to yebiso ba biso ebite ba condamnation ni leka la libota mais ceux qui na ba prière na ngai naza nanga forte te mais moi je sais en donnant nzamba omona bana nanga. Merci beaucoup maman Arlette Makambu donc tozokoba Naba maman na plateau na biso, je continue à insister pour dire ne zappez pas. Amen. Mais au contraire,
abonner, s'abonner massivement, faire abonner les autres, partager l'émission pour esunga biso pour l'avancement ya œuvre ya nzambe. Maman pasi yebisa biso ndenge maman Arlette alobi. Et là on est kasi maman comme manaka église neti komengo. Oyo ko contribuer pour église ekende liboso. Maman ko apporter nini par exemple? Maman oyo puisque une créature nzamba tia adotaka na kati na adotaka tina l'intelligence et la sagesse. Oui. Maman zo me mananu mayele na ye. Amen. Memi nanu mayele na premier apport na ye amemi mayele na ye. Moi suis oyo oye soit bikisaki azaki korobé. Elle était vieille. Quoique malgré état il y a corps na ye ezalé là qui mais epekisaki était pour qu'il ne contribuer. Nzambe pe aboyaki offrande na été. Et d'ailleurs Jésus est moko atie accent. Alobi cette femme vient de donner tout ce qu'elle avait. Nyonso azalaki nango apesi mais synagogue déjà tongamaki. Temple ezaki déjà kotongama. Azalaki déjà enseigné andimela ba enseignement wana oyo ya Moïse. Ayebaki ba loi, ayeba ba prescription nyonso. Ayeba déjà qu'on ne se présente pas devant Dieu des mains vides. Azaki déjà na ba enseignement wana. Akoli na yango, akobaki na yango. Mwasi wana akoka kozonga simate. Malgré état na ye, elle a donné tout ce qu'elle avait. Nenzela na yango, par les gestes ya ko donner, azui délivrance na ye abiki. Amen. Ezana babia mingi. Moi, cette femme tsunamite, nous, maman Arlette, elle est une femme tsunamite mingi. Mais cette femme-là, pour elle a d'abord donné. Elle a servi na Élysée, a tongeli yenda, a sali na nous esengo ya nzambe. Elle a trouvé pas, oui bien sûr, elle ne s'attendait pas que stérilité na et kokaki kokweya pour na geste oya zosa. Ezala ki miracle pour na tina na ezaki ba bloro mo ba le non dit. Elle n'a pas cru que n'engene na kokanga na situation certainement amela ba kisi batala ye ba bikola ye pe. Mais nzoka na geste ou asalaki kaka na kopesa pour apesi mosali na nzambe stérilité na ekoi pa yebaki na kobota mwasi o babengaka ekomba akomaki na mwana parce qu'elle avait donné ayebaki banseignement wa ezongi bongo pour ni mwasi ya lelo te pendant que Christ était tolobaki yango likambo ya babasi ya lik 8 babi babandaki ko accompagner Christ na babien na bango babandaki ko accompagner ye mokolo Yesu akomi na nzala afandi akei kuna Marie avandi na makolo Martha zolamba tozwa kaka te ke pona tina kende ko lamba tout ça maintenant ngaki aliana Jésus falalia baye ko lipe balia nini bande ko vanisa tout monde banda ko ebeli batangi te esa bande ko taka akuna azalaki na espace na ye na motema kati na mongo la femme donne ce qu'elle a azopesa o azalaki na yango basi wana bakomiti na tango o Christ asi akei tomoni ba disciple nyonso bazaki na ba enseignement ya kosunga pe ya kopesa mais tomoni Dorcas Tabita abandai kopesa nyonso ya azalaki nango et pas ba veuve et pas ba orphelin à cause ya kopesa wana ememaki résurrection na ye moko résurrection na ye soki tokolo ba vie na ye ezalaki na 60 ou 70 ans mais j'ose croire qu'il y a comme qui atteint ma 80 90 rien que pour natina na kopesa moi c'est azomema mayele na ye moi so abongoli motema balobi nini na comportement ya moi so yo abongo femme chrétienne et la tire ebele bakolanda ye ebele ako influencer bango wana bazali koya moi so mais kaka na nzela na ye lokola ya nzamba utiliser courage na ye le courage là qu'elle avait. Est-ce que na kati na Elizabeth na basi ebele bayaki na ntena tongo batoka ki ba mai bongo simane basi pe bayaki te pourquoi Dieu s'est servi seulement de cette femme là pour amona ki mayele ne pezalaki que moi si on est na ebeli au karamuno côté akokabali solo basi ya basoda oyo bayebisaki bango bobomba sango oyo beyeba na te que Jésus est ressuscité
babeteli bango lisolo pe mbani motema kaka boye wana songi ya bien hein mama de tozoyeba te capitaine ayebisina moto bakende kobatela mpona sekuna ye bake koyebisa mabe te sango ebandi kosala nini nouvelle se répandre epanzani apesi savoir na ye asali mpe accord mpo bato bandima ye te sukasuka balobi nini réellement cet homme azalaki mesi. Vraiment, vraiment, vraiment. Merci beaucoup pour la révélation, Maman Passi. Tozo koba, tozo continuer na ba maman. Et beaucoup ba maman aussi koto kaka. Maman pandi lingomba. Maman ya pandi foyer na ye. Maman a bomba secret. Maman yo aibo vanda na ba tout ma beti. Est-ce que ba maman bongo na ngomba bazate? Raison pour laquelle ba to abi que moi ça ko tonga mboka te par rapport à ba comportement ba to wana. Conseil ni to liloba nini okolo ba pona ba maman nego. Merci beaucoup pour la question, papa Nangai. Ba maman ndé wana ngana benga bango ba maman virus. Ba maman virus. Na benga ba maman virus. Ba maman bazana molimo ya kopanza. Ba maman na bazanga te po esika nyonso ya malamu ezali. Ya mabepe bazanga raté. Yango Bible précise celui qui trouve une bonne femme trouve le bonheur mais soko moni aussi oya mabe. Okomi lokola moto beli malade ya maba vina o mopimba. Ce sont des femmes comme ça. Bazali na bango papa bazali oyo bazana na kapona kopanza oyo bazana na kapona kobebisa oyo ya kopanza voire même kokende ko détruire na basali ya nzambe ba mama ndi wana ngabenga ba mama virus en tout cas baza ba mama moko oyo nzamba lola kaka sunga bango nzamba lola atala bango puisque mama zaka mama na koteya ye na kati ya église ba vanda pona ko tia ba division. Maman wana yaka wana kapona ko décourager amema molimo a découragement na église ba maman alolengi wana bazali mekasi na sagesse otoza nango na sagesse ba maman bazana wana kati église malembe maman abongo ko benda ye kote ya ye ko benda ye ko limbolele malembe ko lakisa ye malamu ko lakisa ye apport na ye face même na église ko lakisa lolengi ni mama esengeli avanda na kati ya société mandelengi nini mama esengeli atambola nasi mama wana akobongwa na poete motema nzamba pesa biso ezana ngo peza ya libanga te nzamba pesa biso musuni o peza libanga peza motema ya musuni o aza capable ya changer na mateya o ya kozwa mais yango ndeke koloba ekene musika na koloba teke mwasi atonga mboka te mwasi atonga mboka sans mwasi mboka kotonga mate adage wana ngana lingango te. Vraiment, adage wana mama beti na lisepela nango te. Osoto lo ba port ya mama na kati église to ko bwa kalisu te. Ake apport ya mama pe na kati ya foyer na ye na kati ya ndako na ye eloko tinda ke ba papa mingi baboya ba mama bakende losambo oka mama welisi mbango na losambo mais na ndako abongisi te. Est-ce que papa wana koza motema wana mka kotika mama ke l'église c'est vrai maman net ce qui bon merci pour la question du pasteur ya solo papa ko sepela te mais bible lobi na biso liboso na Jérusalem Jérusalem ezalaka bandako na obandi na place yo zali wana omona mobala kosepela permettre yo ok l'église eza ndenge wana soki oza neti obala te oza na bana osungi bana oyo nyonso ekoki mpo mwana sepela mpo mwana mpe alanda un jour na etonga obongisi après ok na etonga en plus eza okoza à l'aise soko omoni ke so obongisi mwa bapapa obongisi mwa bana aucune église mais ce qu'aucune église okozala noka mpe mal à l'aise bano ntango nozonga so mosala tani bamama oyo tolobaka bamama bakendaka zando akei koteka banda ntongo akozonga butu siko butu wana obandi kolamba fo bongisa bana fo osala bozongisa bapapa mingi batangisaka bana te ezalaka mingi bamama mama oyo vraiment aza femme vertueuse oyo vraiment aza vraiment donc poser na libala na ye azwaka ton na ye abongisi nga na ye bamama na biso parce que nga nazalaka mingi na ministère ya bamama namonaka bamama na biso okomona ye asalaka nanu popoto bato basalaka asalaka ntango azosala wana ayebi ke fona préparer nani awuti mosala fona préparer nani makambo liboso nanu mobali na nga après nazomaka mabana ntango akobima nayebi ke ta papa ye nini ayebi mama sabongisaki omona kweza bamama miso na poto bolimbisanga bamama poto nalinga bino mingi omona ntango akoya ntango misala na poto yo moko yebi ndenge eza ntango awuti mosala ye asali mwa mki papa namba déjà namba simuna yo papa namba simuna mais
mais awa tovanta babokilote awa fo famille evanda ozotindanga na lamba fufu na ngai lamba fufu non parce que papa mosusu basi bamesala mifufu. Ah bon? Mais maman oya solo ayebi ke biso normalement ba prière na biso la semaine ezalaka ebanami ba 18h 18h30 pour les temps mutauti musala neti asisaka ba 16h toza na ba 18h 18h 18h30 obandikete na 16h ola koya po ebiki mobala koya après ye ndenge ezali akobongisi nyonso toza na temps aosa ndeni aye abongisa ko ekobongisa normal asaleli mobile na ye tout mais nga na préfère mingi so na zine mobile o ala ka loso ezala déjà bon on a mignon so loso bongisi so ezati semu yango na préfère mobile oyo ayebi nzambe a comprendre yo mama pour biso soki obondelité otie mabolongo na sete eloko moko avancer na ndako ezati. Merci maman Arlette. En tout cas moni katinga liloba tena kati yote sisa likantina non c'est bon on va continuer mais ngana na loba na lobi maman Arlette otinda ngana lamba semul na ngai anebeka kotele makote kuna papa parce que ndenge na chrétien mo muke wana bon ba papa na banda ko sika bafandi mo maître masamba ngani na kiti bon na lobi na sens que tant waya kaza fatigué et ça papa musu ba comprendre ka a maman alembi mais musu pe non. Ah, ça va comprendre là, ça va. Moi si il faut la mêler foufou. Non, tu n'as pas été bien. Albert qui est dans la cuisine au chauffé. Oui, ça la quartier bébé logo. Ah, on va convoquer yo. Tchaka biloko na micro-ondes wana kaka papa eza ngoka vite fait de papa. Tchaka wana olambi foufou na yo. Et papa musu ye mo kabi madame Alembi. Le temps azong ça va ça la bo. Akoti asali semo. Mais normalement logiquement, jamais okoti na mobile na ba semo. Vraiment. Non. Jamais okoti na mobile na se servir non. Yo kokota la cuisine o étaler table na yo obongisi mobile na yo oyambi. Donc avant le rôle de la femme, le rôle na yo avant okende église. Au sali au soko ko sala, il faut toujours permettre la mobile na yo pour na koyeba koloba ne papa masolo ndenge nini musala ndenge nini wana zoli azoka bien. Au mobile ça comme dit que au moins okende église, ya ye amoni le monter la table a comme les gens méchants. Ye ba ke murmure wana ebebise le prière. Nzambe tuna lo la pas moni obongisi na ndako na hotel kanda wana utekesuka na komba ba pasteur to omona pasi papa omona omona pasi mais soko bongisi na yo nyonso tu okay na yo nzambe pa koyoka mabondi no po ozano kimia osambe no normal musoso ba koya mama na mwe na olela ngati to bonga na toke na so prière tango na kuya na li wana papa oyo ba bongwana voilà papa o babon wana mais papa o babon wana te il faut que sala o bongisa nyonso tu au moins ça ko sala avant aucune de prière donc bongisi na makambo na yo ya bana aucun no okozala l'aise ozonga no be mo biso tozonga à l'aise so to bandi déjà 18h30 wana to ko c'est 20h30 to ça moi 2h mais ba transport na so mata kita o ko arriver pour 22h30 so ko préparer quitter mobala yi makelele ba donc faut bongisa nyonso tu oyebi ke papa lingaka boye te to ba avantage biso papa voyager on les a bien on oyebi ke non taso na scène na te na keina pour bana ba normalement ba 12 heures yo préparer déjà donc biso ozo ke musa na 6 heures ozo bijo na 4 heures faut préparer nyonso tu ya bana na yo vraiment merci beaucoup merci maman Arlette derrière papa en tout cas to comme que na ko chiter on passe monte que maman Arlette na éviter so kaza na raison na point lobby est-ce que c'est que so na comprendre des malades c'est que ba maman to bande ko na biso basi il faut ba la base mi balo ba bongo la mitema pour couple les ana kimia ou bien il faut ba n'importe quel balo apprécier cabo. Bon au départ le ko la biso to ça va Christ ezala penza malamu tozala na yamba moko toza on doit comprendre yo quand même moni tozo partager même foi. Voilà. Jésus-Christ sera toujours au centre. Yango soki toza na foi mon côté, toza na kondima mon côté, quelque part moi ba discorde kozana. Nde yango ekoya ko bimisa biso na mutuno tune mama beti basi oyo ba panzaka ba église. Voilà. Le vrai. Na pasteur na ngai pasteur Fumumba lobaka. S'il y a de vrais dollars, il y a aussi des faux dollars. Bazali toujours suko base bikoro wana bayaka po azana ya enseigner te soki azana enseignement te akomema kaka problème o mato kitata o gêner
mais soki boza bino mai boyamba liloba nzambe boyamba Christ na vie na bino soki au départ okokoka te mais au fur et à mesure bozokende na baenseignement na mamate na yo moko bazozwa na kati ya ndako okoyeba na kosurmonter nde yango moni to insister kaka koloba ete okobala nao mobali nyonso mais malamu ton frère dans le Seigneur ta sœur dans le Seigneur pour basi tozana mamakambu pe ebele ato lobaka pona balamu basi pe ya mabe na kati ya Biblia wana pe bazali o babebisa bandako na bango de leur propre main siko basi modèle wana yango balobi ezaka kapasi po ezokoma mabe teke na mbunzu o vraie femme meilleure excellente ekomamite siko nde nzambe kaka ye moko mokeli lokola sali na kati la Bible elobi nini blé ezali ivre pe ezali kasi na mokola suka ivre abakotumba ye donc il faut moi si ye moko pete abundana na kati na ye nazala vrai nazala bleu po ba se servir nanga soki na kozala vrai bako consommer nga maloba nanga ona koteya bilenge basi ekokoma héritage na bango même si je passe ils parleront de moi après ma mort. Aujourd'hui, nous parlons de la femme tsunamite, de la femme samaritaine, de la Tabita, tout le monde m'a dit malam. Et Tongi peut condamner la bisoto non. Azali ndakisa ya moi c'est madame bisoto là. Bon on a katina mabala. Moi si oh yazo prendre soin de ta famille na Bible le asa plus qu'un infidèle. Je dois prendre soin d'abord de mon foyer, mon mari d'abord, mes enfants d'abord. Donc ceux qui pensent na lingina sala lo sambo nanga oye yo kama epa mokeli il faut na lukana no kimia na Jérusalem na vandisi base nanga eza bien si manango tant on azo kende lo sambo ata lo yembo nanga na lobi mingi te ezo transformer prière nanga na kosala nazo telemela ba démon na église minanda ko na tiki désordre na kopambola matin nazo chaka makelele ngongongo omsoto oboya yango wana nde koyoka batu bakoyoke loni ba osimbi loko ni pona yo ser na ngai ozana besoin libala so na no balite yo zolanda ngai bondela nzambe oui profiter l'occasion de pesa bango conseil pesa yo mobali oyo ananzela na ye bokotambola elongo bosala esengo na nzambe et puis couple na bino eza couple moko ya référence batu bakobanda ya kotuna bino osalaka ndenge nini yo ata ozana poto ata ozana mboka balobi ka phrase moko femme soyez soumise amen phrase ya bato poto ezate phrase wana batina wana bato 4 saisons to bato 2 saisons ezate balobi ka femme soyez soumise alors vous aimez-nous balobi aimez vos femmes bolinga bisote bisote se soumettre bino pe bolinga bisote le problème des ala ba mama bandimaka te ba papa balingaka te toyebi bango na kondima prenzo ya mobile linganga amen et pour ceux qui déjà ngamo na zone divate tina ni na vandela nae ozomona teke na na tiamo bali bo vandela bana te na bani yo kapona bota bana boko so me bolingo bondima ngo te na so ki bana na botite c'est quoi ce qui na botite vraiment au commencement j'étais moi et mon mari les enfants sont venus après c'est quoi ce qui na botite c'est que na tina ngai pour so kufa nae c'est quoi ce qui na botite na sakana nae na komise kayasa bana wana bakokendaka un jour OK otika la biso na biso otika ka bino mibali ba OK basa bapaya ko bapaya ba okenda ba kokende to otika la vraiment ambiance kitoko na papa papa moko ba exagérer la papa ezala ili boso papa zo elole kaye me yaka lisute komi su ya bana bango pembe ba komi saka popana o makasi te biloko mususu eza to comprendre bango kaka azane na posa osala ngo bafo ba moyen baso talaka ba modèle ba vie ngo mikolo encore mikolo nzembe ko moko bomona confirmer te bomona confirmer te mikolo bo eza place encore biso mikolo neti le na kolo bo gouvernement na no bimite phrase comme ka wana gouvernement ngo ko bimaleka e ko mira papa bo lebisa atona poto merci beaucoup maman Pasi yela ya Alaska ngande na zala ngabo ato elinga mbala ngoliaka polo ko le uti pa na e pa jeter ezaka na onction de mususu na kokipe couleur ya mbala wana te mais du fait que ke epa na ye na oli yango na esengo nyonso on a dit ote pa mutu alingaka ngai merci beaucoup maman Pasi bandeko bolandi na kata bosimbi phrase oyo Marie aimez vos femmes et femmes soyez soumises
Donc, naïbité maman Betty, c'est que c'est important moi c'est mon bali. Basambela sikamoko, ton tonga moko peut-être. Pour malakisio ba on reçoit et que tonga foyer na bango. Eza bongo. Eza bongo papa ngai poete sengeli malakisio ba ozwande osala keza fondement ya couple na bango to pe e o chesengo pe na ndako na bango. Poso keza o azoya koto aye na enseignement na ye o aye koto na enseignement na ye omoni ke bon moko ezate po bilo bi eloko po etambola esika mo senge ba yokana nano po batambola nzela moko okosa teke mobali te to azaki mbangiste to asabela soki wapi mwasi yokenda soki wapi en tout cas bon moko ekozala te pe erreur wana tumusuba ndi bote kumusuba saka na wako lobake na bala nga mupagano na koyanga moko ko bongisa ye ete wana penza esimbaka penza te esimbaka te po tango oyana wana ndako okoka noko bongola yango te en tout cas eza malamu mingi to balana biso na toza biso to timeli yesu comme seigneur pe mobix na biso to balani biso na biso en tout cas ekozala malamu ekozala malamu penza en tout cas ekozala malamu penza. Merci beaucoup maman Betty de Jésus nakata bande ko bolandi biso na débat on a ba maman sur l'apport de la femme dans une église. Maman Arlette, est-ce que moi conseil kokozala topé moi liloba suka na émission lelo pona yo bande komi mali bisa tozana bango ko pesa pe mbote profiter na occasion yo pour komi ko chiter déjà. Merci pasteur. Bon liloba nanga suki ezali ba mama o na lo ba yebi yesu te ba yamba yesu ko mo konti pe mo bikisi. Amen. Oyeba yesu za malamu mingi. Oyeba yesu eza nyonso tout pour na vie na bato. Et nga conseil na surtout na ba jeune fille o na ba balite. Nakosepela mingi bobala mibali o bayebi yesu. Amen. Soki bobali mibali o bayebi yesu okozala malamu parce que bozolo baliloba moko. O yesu masi aza na fondation na couple na yo oza heureuse. Amen. Soki olobi non kaka ne mama Betty alobaki ona bala mobali nga na kobongola ye okobongola kayete loba ye moko Saint-Esprit na ba schéma kindaka akutana kaka ndenge Paul akutana kinango ye pa kutana soki te soki oso koti déjà okobongola kayete ekomi likambo kolala na se ba jeune prière ekomi likambo na keiboye na matiseki luzizi la ki mwenza pona nini koluka lobi kwa ya libala na yo nzamba pese biso occasion lelo to leka liboso na bino pona koyebisa bino ba jeune fille lobala mobali oyo ayebi nzambe opona kosukisa na kopesa mbote na balandi nyonso tu oyo ya Galilée TV 1 en tout cas eza chaîne moko malamu mingi kaka ndenge ba mama balobaki papa lobaki naza mupaya non naza mupaya te naza congolaise naza nanga mupaya te et naza chrétienne na koloba boye na bandeko nanga neso tu baza na poto ba mama nanga na kopesa mbote na mama nanga servant de Dieu Jennifer Bongombe unalingaka mingi na kopesa grande sœur nanga Chantal Makambu ya nanga na kopesa sœur nanga Cécile Bele amuli azopesa bango bambote ebele azopesa jeune fille nanga za États-Unis Feza Kandolo azopesa ye ba bisou ebele na koleka na pesi lisusu lililu ya mbote na pesi Sylvie Tunda Bwangi o azali ndeko nanga moninga nanga Peniès nanga Diamante oyo astosunga ka ya moko na ba conseil zamba sala ka biso bolamu pona kosilisa na kopesa papa na biso Alain Umberto bambote belé nzamba pambola ekuna na Espagne nasuki wana. Merci beaucoup maman Arlette Makambo kona pambola mingi et na pesi malobe pa mama pasi ngana conseil no kopesa na ba maman na ba jeune sœur na sijo tolobeli lelo na bi bébé za makasi bande ko bapesa biso tante rozongela ga ngoli susu na bi ke ogo za ngwa ko bebele na musizite conseil no kopesa pi bande ko nino kopesa mbote na occasion ya émission na biso ale. Merci beaucoup papa na pamboli nano bandeko oyo bandimi tokota na bandako na bango na ba salon na ba téléphone na bango tokoti déjà pa no bondimi biso bozwaki ngonga ya kolanda biso toyebiki na maemanso tolobi awa ebakisinga lisusu bolingo ya mwasi moko alandinga lelo eza mbala ya yambo ya koleka na Galilée TV 1 kasi na bandi
mpe na kolika eza mbala suka te mituna nyonso bozali nango botuna biso tokoleka mpona toyanola bapoint d'interrogation nyonso tokoyebana korépondre yango nzambe akosala biso ngolu kasi tosengi epai bandeko na biso oyo olandi biso ozalaka kosambela otika mpo omonaki deja ke ntango okomaki kosambela okomaki trop soumise mobali akomaki na tendance ya konyokola yo otika kosambela te omandeki kosambela mpo na vie chrétienne na yo mpo na futur na yo oyo kozala éternel ozalaki mpo na ntina mobali te zongela nzambe c'est vrai bangin de l'air ezali kofrappe mais yo ikampiko pourquoi Dieu seulement a permis na ngonga oyo yo ozala parmi bavivant zongela kosalela nzambe yo bandaka kopesa omonaki opesa mingi omoni kokoma kase opesaka lisusu te femme tsunamite asalaka nyonso et n'a pas créé que na ngonga wana akobota mais elle a conçu mwana azali nani akokai kondima ete Elisabeth celle qu'on appelait une vieille une stérile akokai kobota so mwana na bompaka na ye mpona ntina koservir nzambe et servir l'éternel elle et son mari bozongela kosalela nzambe batonga bino batiola bino bato baignora bino balobaki bino loko moko te or bino boyebi ke parfois bokomaki na eloko te mpona te mosala nzambe bolimbisa bato nyonso basala bino mabe bozongela koserve nzambe litomba moto afutaka biso ezali nde Jésus Christ bible elobi nous serons couronnés na babonnes œuvres jeune sœur tika bilatela mwanza tika yango ezofuta te kutu ekakola yo zonga na ona nzela la losambo biloko mosusu la nature yango moko enseigné yo zonga okopedre loko te yo oyanlandi biso obénéficier ya mingi na pamboli papa na biso Alberto elongo ekipe nyonso ya technique o na nzela na bango poto wakozwa émission ya kitoko na pamboli libota na ngai na kobosana te pasteur na ngai le Patrice Fumumba libota mwimba ya communauté ya les assemblées de l'église bino bato bolandi ata ndenge nini yaka kopesa nga remarque na kolanda yango porto bafungule papa Alberto ndodo koloba kongo baloba kotika ngai te mituna ezali benganga mona oya yanolango na nde bapesi mpote na bandeko na nga tosalaka na bango na établissement Maïved mpona koma awa tala kaka eza kaka mawa nzambe surtout na kobosana te mama Arlette na mama Betty mpona nzela na bango émission oyo ezwi ku papa Alberto yambelanga bana nyonso église bamama nyonso toyebi ke na nsima mikolo torévolutionne basi tokosala milulu awa na ntango on en parlera. Amen. Amen. Merci beaucoup Maman Passy. Merci Nzambe à Pambolayo. Oui, Maman Betty de Jésus. Moi conseil pour Nasija Lelo et puis o meka ko pesa bambote na bandeko nyonso balandi. Oui, Lelo penza na sepia na mission conseil ngai ko zalake. Et c'est un toye bandenge maman lobi likamo photo kanga kaka femme soyez soumise. Amen. Et c'est que la soumise na batata na biso toyebi ke ba papa na biso na benga papa asa bébé na biso ya liboso. C'est ngo bandenge ni esengelo lengela papa obongisa papa yambo ete okina kotala makambo ya église bongisa na ndako na yo. Femme zala soumise, zala une femme créatrice, zala femme une femme leader. Ko ngaka ko dépendre na batute ozelaka papa te zala aide pour na papa wana ozana ye na ndako ndeko mona nzambe akopambola yo. Wana penza na journal lelo la keko pambola na ke penza kopesa mbote na ngai epa ya mama na ngai Nana Mbanza na pesi mbote esika zali nzamba lola a pambola ye esika zali na pesi mbote epa ya ser na ngai leki na ngana lingaka mingi Maria ya mola nzamba lola a pambola ye mingi penza na bosanité mama na ngai Géraldine nzambe pe apambola ye esika azali na pesi bino bambote ya mingi na bosanité mama Meje mama moko ya bien mama Meje mama abane belé mama aboti kidoda Mbanza na pesi bambote belé nzamba lola apambola ye
tokutani marasima na seveni na bosa ite mbai na ngai leni mwadi bakoma bachere ndaku bayolo ba mama obosa naki ya bino pe yango oyo amen dokite ayant créé obstacle aucune église. Merci beaucoup. C'était votre humble serviteur, le pasteur Dierto Malouano. Na émission le long la plateau spécial na Bamama, na site Muneno Yaba Nanzambe, GalileeTV1.com. Ne zappez pas. Abonnez-vous massivement pour vous n'allez jamais déçu. Na ko pesa mbote pa ya ma maman na Canada, maman Nathalie la prophétesse. Nzambalo la pambola yo, maman Nangai, maman Yolande, ilongo na papa Jean Médard kuna kaka na Canada. Nzambalola apambola bino, papa Mumberto Kian, papa Alain, que Dieu vous bénisse, papa Massamba, kuna na Espagne, nzamba pambola bino, nzamba pambola ba maman nyos église Soleil Levant, apambola bandeko nyos bazaki na technique, bongo na sima caméra, topé na machine, ezaki bongo ingénieur Taylor Maekodi, l'homme de Dieu, que Dieu vous bénisse, nzamba pambola bandeko nyos, apambola ba maman na biso bazaki awa. Komela biso ba question na yo, ba suggestion na yo, ba remarque na yo na site na biso www.galileetv1.com okozwa ba réponse na yo. Bongo ba numéro mseza affiché na bas ya écran ko bosa na te pona komela biso. Soki kola zongite tokuta na élément mususu tika nzamba lola apambola bino tokutani à la prochaine. Bye. Ayo, sito mama.